Shalom, shalom bana nzambe, topesi bino mbote na kombo na Yesu. Shalom, shalom bana nzambe, topesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya, tika nkolo a pambola bino, bisika nyonso oyo boko zwa occasion ya kolanda biso. Eza biso lisusu liboso na biso na émission na biso ya Femme en mission évangélique. Na télévision na biso, na chaîne na biso ya YouTube ya FME TV officiel. Oyo tozana mpona kopartager la bonne nouvelle ya nkolo Yesu Masiya. Napesi bino mbote tika nzamba lola apambola yo, nzamba lola apambola biso nyonso. Mama Regine okoki kopesa bandeko oyo bawalanda biso mbote bisika wapi eswami bango. Peuple de Dieu, napesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu bisika nyonso bino bozali. Tika nzambe apambola bino, toye liboso na bino ko partager sango malamu na Yesu Masiya. Lolenge touti koloba, toza toujours ko continuer na chaîne na biso Femme née de nouveau. Alors toza kolobela ba vertu, toyeba kolobela ba subverti na kati ya mwasi o ayambi Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi. Et soki bokoki koluka koyeba ba définition ya vertu eza nini, botala na ba video na biso oyo précédé nde bokoyeba kozwa définition ya vertu eza nini, c'est-à-dire beauté extérieure ya mwana na nzambe, beauté oyo ya kati oyo ezobima na misala, beauté oyo molimo na nzambe azotia kati na mwana na nzambe oyo ayambi Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi. Alors lelo tozolobela na verti moko oyo eza l'honnêteté. Verti oyo tote kolobela liboso ezaki la sainteté, tolobelaki la vérité. Lelo tozolobela l'honnêteté na ngolu na nzambe na lisungi ya molimo mosantu. Mama Regine, lelo tozolobela l'honnêteté. Mais naye kotala mukona lelo eza mukolo moko munene pona biso ba Kristo. Eza mukolo moko oyo lobi ezali feti ya biso bana nzambe. Feti yango eza ya nini? Tangu mama azolanda nga azoba mama Josephine azoloba nini? Feti yango ya nini na monde entier? O ba chrétien bazozela lobi pona ba célébrer. Feti yango eza ya nini? Mama sese ple su mama moko mituna yebite feti eza ya nini? Feti yango eza ya nini? Ya moko ya lobi mama na ngai sese. Ya solo mama Josephine. Feti munene ya lobi oyo biso ba chrétien ya monde entier toko fete na ngolo ya nzambe eza fete ya Pentecôte. Oh mama, lobi de za Pentecôte. Ya solo lobi Pentecôte. Alléluia. Pentecôte ezali na ndeko o azolanda ngai. Le musumba liboso ye ayoka mo wana Pentecôte. Okoki ko expliquer biso Pentecôte eza nini? Ya solo lokola yo outi ko poser nga question ebele bakotuna Pentecôte ango lisusu elinge loba nini? Poto outi ko fete monena wa ya Pâques. Pâques ezaki liwa na lycée quoi, c'est-à-dire la mort et la résurrection de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Et lobi eza fete monene ya Pentecôte. Pentecôte to tuni totali na kata dictionnaire na mukuse Pentecôte elinge loba fête chrétienne célébrée le 50e jour après la Pâques en mémoire de la descente du Saint-Esprit sur les apôtres. Yes. Elinge loba boye ke fête toko fete lobi to yebi ke Yesu akufaki. E na kokufa mabele sanzaki. Oh yes. Na kosanza mabele Yesu atikaki na kunda te. Alléluia. Na ba vidéo na biso ya fois passé tolobaki que les femmes étaient témoins de la résurrection. Yes. Basi nde bakenaki ko constater que le tombeau est vide. Et kokende Yesu akendaki apesaki promesse. Yes. Que ngai na kokende mais na kotikela bino musungi le consolateur. O ezanani molimo mosantu. Mais il se fait que kokendo ye akendaki 50 jours après nde mokolo
apôtre, disciple, bazwaki molimo mosanto, c'est-à-dire ils étaient baptisés et remplis de la puissance du Saint-Esprit. Nde yango wana fête monene lobi tokofete lisusu ndenge tokutaki kofete bonne année na biso ezaki mokolo ya résurrection ya Christ et kana liste wana ba fête ezo continuer lobi lisusu fête monene ya Pentecôte. Oh alléluia, boy to souhaiter bino bonne fête ya Pentecôte ba mama esikapi ezwami bino ba papa e bana nzambe nyonso o baza né de nouveau o bazo tambola na kobanga nzambe o bazo tia maloba nzambe na misala. Alors to souhaiter biso nyonso ba bonne fête ya Pentecôte. Mama Rechine outi koloba ke na jour wana ezaki na ba disciple na Yesu Christ na ba apôtre nde bazaki rempli na puissance ya Saint-Esprit. Est-ce que na kati na bango pe ba mama bazalaki Mama Rechine? Mama Josephine ba mama bazalaki tikolo ba mama lisolo ya ba mama nga na yebisaka yo ndenge towute tosololaka toujours te nzambe o akelaka mwasi ekelamu ya suka mwana suka akeli banyama akeli nzete akeli ekomi na mwana suka na ye o asolola na ye masolo a kitoko. Alléluia. Ye pe azalaki mokolo wana tika koloba mama mwasi pe azalaki. Alléluia. Po to confirmer yango biso tolobaka bi esengeli makambo biso tozoloba base na biso fondement na biso eza bobelende Biblia e yango na pe tozokosenga na bino oyo bokolanda émission na biso oyo esengeli bozala ba chrétien de beret zala na crayon papa mama zala na big zwa carnet koma o place yo ozolanda biso ozaloza na mbeto hôpital ozaloza na kati avion ozonima ozolanda biso zalaka na biko koma po vérifier oyo towiti koloba awa ke na mokolo yango wana basi pe bazalaki tokotanga ngo na mama eza Biblia. Alléluia. Azotanga ngo na Actes des Apôtres na verset 13-14 elobi boy. J'ai lu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Acte premier, maman. Oui, Acte chapitre 1er, le verset 13 à 14. Bolim ici, merci maman. Alléluia. Quand ils furent arrivés, ils montèrent à l'étage dans la pièce où ils se tenaient d'ordinaire. Il y avait là Jean, Jacques, André, Philippe, Thomas, Barthélemy, Matthieu, Jacques, fils d'Alphée, Simon le Zélote et Jude, fils de Jacques. Alléluia. Tous persévéraient d'un commun accord dans la prière avec les femmes. Oh yes. Avec Marie, la mère de Jésus-Christ, et avec les frères de Jésus. Alléluia. Oso komona ke mokolo wana. Mokolo oyo bazozela. Molimo mosantu akitela bango. Ezaki ka ba apôtre te. Basi pe bazalaki. Awa balobi les femmes. Et mais parmi les femmes, on a cité pe moko pe Marie, mère de Jésus-Christ. Alléluia. Oyonga na lobaka mami, ke nzambe pe ayebi pe droit. Alléluia. Nzambe pe ayebi pe parité. Yes. Tala mukolo wana. Il n'y avait pas que des hommes. Alléluia. Moi, la parité, bana mukolo yote. La présence, la parité signifie la présence de la femme. La participation de la femme. Yes. Na ba domaine nyonso ya bomoi. Na ba domaine nyonso ya vie. Na ba domaine nyonso ya mboka na biso. Et awa. Et na domaine oyo etali liloba ya nzambe. Na domaine etali ya kwa accomplir mission. Yes. Oyo nzambe apesa biso alobi allez partout et faites de toutes les disciples et faites de toutes les nations mes disciples. Amen. Parmi bato wana nzambe alobaki allez, il y a aussi les femmes. Amen. Ndenge biso tozosala awa. Alléluia. Et metala na Acte des Apôtres oyo chapitre 1er ndenge totangi na verset 14. Mokolo ngo wana ezaki ka ba mibali te. Alléluia. Mokolo wana
basi bazalaki. Oh, yes. Marie azalaki. C'est pour dire que nous étions aussi représentés. Amen. Nakati asale wana donc les femmes étaient représentées. Alléluia. Marie était là. Oh abote la biso mokonzi. Yes, maman. Marie oyo mwasi ya boanya. Marie oyo atonda mami. Ba Alléluia. vertu oyo biso tozo solo la oyo. Marie aussi était remplie de Yes. toutes ses vertus. Yes. C'était une femme soumise, Alléluia. une femme obéissante, une femme de bonnes œuvres, Oh, yes. une femme qui était assise, Alléluia. c'est-à-dire azaye kolia koyoka liloba, une femme fidèle, Alléluia. une femme qui marchait selon la vérité. Amen. Ba vertu wana Maria azalaki nako. Oh, yes. Aye opona nini molimo mosantu otondisa bina molimo esengeli obota mbuma. Amen. Les fruits de l'esprit. Ndenge Galates chapitre 5 ezoko yebisa biso parmi les fruits de l'esprit il y a l'amour, Alléluia. la patience, la fidélité, la douceur, la maîtrise de soi. Esengeli molimo mosantu toyamba ye. Oh, yes. Molimo mosantu, puisque sans le Saint-Esprit, nous sommes incomplets. Oh, yes. Saint-Esprit peut azana rôle na ye na kacha bomo inabiso. Alléluia. C'est lui qui met à nous le vouloir et le faire. Amen. C'est le Saint-Esprit qui nous transmet la pensée de Oh, Dieu. yes. C'est le Saint-Esprit qui nous convainc du jugement de la justice. Oh, yes. Et du Saint-Esprit, oyonde azoko ye pour convaincre yo yebake eloko yo ezama. Alléluia. Oyo eza lisumu, oyo eza muyibi, Oh, oyo eza ekobo, koboma te. Yende mutu azotia na biso vouloir ya kosala bolambo. Yende mutu transmettre na biso pensée ya Nzambe, Oh, yes. volonté ya Nzambe. Alléluia. Oyo Nzambe alingi biso tosala. Mutu ako transmettre biso ngo eza nani molimo mosantu. Yango wana donc mokolo wana basi pe bazalaki. Oh, Eza yes. affaire ya bamibali te. Oh, yeah, Ndenge yeah, tozokoloba kosalela Nzambe eza uniquement bamibali te. Amen. Kosalela Nzambe eza biso nyonso homme femme. Ndenge Genèse zokoloba Dieu créa l'homme et la femme et il les créa tous à son image. Yes. Tozo refléter image na ye et biso Alléluia. nyonso pe tobengami ya kokende kopanza sango malamu. Oh, yes. Mama bisiko zali tika Nzambe apambola yo. Mama bisiko zali komimonaka te oza mutu moko pamba kose déconsidéré te oza moto moko oza na valeur na miso na Nzambe. Toti kotanga makomi na Nzambe na acte premier na 14 kuna Bible ezoba na basi bazalaki na chambre haute. Les femmes eza na pluriel, c'est-à-dire ba mama o bazalaki na kati ya jour ya Pentecôte na chambre haute. Na yo pe na ngai ba mama na babande ko représenter biso. Yango mutu apekisa yo te. Molimo mosantu eza pona sexe te. Molimo mosantu aza Nzambe kati na biso. Soki ye aza kati na biso azotambusa biso nde tokoyeba na kozala na ba vertu o nyonso tu tozoyeba na ko partager na lisungi na ye. Mama sesepi bongo na l'église oyo baloba ba mama bakanga minoko. Ba mama baloba te, ba mama batelema te, ba mama batravailler te, okoko yebisa bango, okoko loba ndenge nini, okoko sunga ndenge nini, epa ba papa o ba oloba keno ba mama bavanda kimia na kati na ensemble basale lokote. Aussi longtemps mokolo na chambre haute, biso nyonso na ba papa nde toyambaki molio mosantu. Ya solo mama mutuna na yo eza ya mutuya. Alléluia. Nazo saisir pe opportunité oyo kopesa merci na ba père spirituel na ngai oyo Nzamba tia na nzela na ngai depuis mokolo na volonté na ye na faveur asalela ngai na ndimela Yesu lokola mobikisi na ngai musungi na ngai e ba pasteur oyo Nzamba tia na nzela na ngai oyo bapesa ngai opportunité na salela Nzambe na ndenge pe na ye na mboka oyo na pesi bino merci boza ebele soki na tango bakombo na kosala injustice na pesi bino merci ezala na Congo ezala wapi na pesi bino merci et par rapport na mutuna na yo mais eza erreur
ndenge Osée chapitre 4 verset 6 ezokolobaka mon peuple périsse faute de la connaissance. Ega nalobaka ke ignorance eza liwa ndambo te, eza liwa mobimba. Mais biso tomoni awa ke mukolango wana na kati ya chambre haute o bazali kozela bapotre barecevoir molimo mosantu basi bazalaki. Mais koyamba molimo mosantu eza kokroise maboko te. Koyamba molimo mosantu eza po okende kosala mission nzambe atinda yo na mokili. Mutu na mutu mami yebake ndenge ozana bomoi, tozana bomoi. Souffle de vie onzama zokopesa biso eza ya pamba te, eza ya hasard te. Esengeli to justifie yango. To ko justifie yango lolenge nini na kosalela ye. Neto tozosala oyo tozo justifier souffle de vie. Et basi soki totale bien na musale ya nzambe ba église oyo bazoko écarter basi ba doctrine ya modèle wana po nanga na komona ke eza anti-biblique puisque e marché na bible te. Oyo eza loko na biso lumière guide oyo biso tozoko sala ba apôtre bazwaki yango epai ya mokonzi Yesu. Tomoni ke ba Marie, tomoni peke na liwa ba mibali kuli babangaki. Na kati ya ndako bakomi ko trembler, bakomi ko loba kasasi akufi metala basi batelemi bakei babangi ta bakuluna te, babangi ta bapolisier te, babangi ta neige te, babangi ta malili te, me bakenda bakenda donc bakei na kunda. Et c'est la même chose aussi na oetali molimo mosanto. Et c'est la même chose basi na église basa colonne. Église oyo ba mama batelemi, église wana mami epambwami. Alléluia. Église o basi basimbi ba commission bazoko teya bazoko sala. Eza église oyo ezo ko respecter ba principe biblique, bazo respecter volonté ya Nzambe. Mais okozwa mwasi yo tikala kuna, yo koloba te, yo kosala nini bote. Menga na moniawa la monia wa balobini que les femmes étaient présentes. Alors mulimo mosanto bazwaki poba ke lamba nango fufu poba ke kata nango bilanga o mulimo mosanto biso tozu c'est pour être les témoins. Puis c'est Actes des Apôtres chapitre 1er le verset 8 zokolobani vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit descendra sur vous et vous serez mes témoins en Jérusalem, en Judée, en Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre. Mais parmi Batouana, il n'y a pas que les hommes qui vont aller jusqu'aux extrémités de la terre. Alléluia. Il n'est pas dit qu'il n'y a que les hommes qui vont commencer à prêcher, à parler de Jésus-Christ, dans la Nouvelle Jérusalem, dans la maison. Non. Wana eza aberration, eza ignorance. Moi si aza parmi batu oyo esengeli bakosalela nzambe. C'est pourquoi ngana lobi nabi, mais moi par contre na eu grâce wana. En tout cas na église oyo nzamba memangai les femmes, il y a des femmes pasteurs, des femmes évangélistes, des femmes missionnaires, des femmes responsables de commissions, kuna restriction ezate, limitation ezate. Lokola pe na yepe na mboka oyo na moni peke logique wana compréhension wana manière de respecter moi si na kati église que la femme a un grand rôle à jouer, que ça soit dans le pays, que ça soit dans les institutions, ezala na ba parti politique, ezala na église makamoto zokoloba ya mutuya o etali église. Moi si azana rôle et moi si peut appeler à accomplir la mission. Kopekisa moi si ke asala mosala nzambe te, en tout cas wana eza volonté ya nzambe te, excuse-moi, wana c'est la chair qui parle. Là c'est la coutume qui parle. Là c'est l'homme, c'est l'orgueil qui parle. Mais un homme rempli du Saint-Esprit, un homme né de nouveau, oh ayebi que moi si pe aza partenaire par rapport na mosala ya nzambe ne peut pas imposer une limitation à la femme aussi longtemps que notre créateur n'avait pas limité la femme, et personne sur cette terre peut encore la limiter ou l'interdire à servir son Dieu. Lokola ba Marie, ba Magdala, ba Déborah, ba Judith, ba Esther, ba Ruth, ba
ebele mama asa ebele mama esengeli biso pe totelema lokola pe towuti kotanga mami ndenge towuti kotanga na acte des apôtres 13 à 14 oyo molimo mosantu wana permetaki bango bapersévérer na kati ya prière. Mama telema telema na matongi te telema na makama mokili te telema na prière na kati ya ndako na yo zala intercesseuse ya ndako na yo intercesseuse ya libota na yo intercesseuse ya famille na yo intercesseuse ya mboka na biso mami intercesseuse donc ata bato bazokobundisa biso tozala intercesseuse na bango tobondela. Puisque la Bible aussi nous dit priez pour vos ennemis. Moi so azana moli atonami na molimo mosanto esengeli abondela pona bangunda na ye po bangunda wana babongola motema e biso nyonso tokoma kosalela nzambe lokola Saul olelo akoma Paul azaki kobundisa évangile ba nyonso bazokobundisa biso esengeli to prier e bakobongola motema bakomba wana ekokoma sujet de témoignage et bakomba wana ekozala tremplin ekozala escalier ya élévation na biso ya bénédiction na biso et nzambe akopambola et puis pe nzambe pe akosepela yango wana esengeli mwasi atelema papa pasteur kopekisa mama na kati église te ke a partager liloba te asalela nzambe te yo tikala yo koyemba te yo kosala boye te wana eza nzambe te eza liloba nzambe te ndenge totangi na kati ya Biblia. Alleluya tika nzambe azwa lokumu nzambe apambola mombu na ye ndenge touti kotanga na Biblia yango eza vraie doctrine. Alors nzambe apambola basali na nzambe oyo nyonso tu bazosunga biso o bazoko enseigner biso et la vraie doctrine pour lelo to comprendre que non toza vraiment importante na kati na musala na nzambe toza na pona kopanza sango malamu et partout na mokili mobimba tozaka wana te pona toluka to tikala na mabe mais tozana pona koluka ko changer to kende vers notre Dieu parce que Bible ezoloba mukolo na suka mutu moko na moko c'est-à-dire mwasi tout comme pe mobali akotelema liboso na nzambe pe akoyeba na ko rendre compte et pas na nzambe. Alors ceux qui mwasi wana aza rempli du Saint-Esprit et que aza étouffé akopesa akoyebisa nzambe na ye nini yango pasteur ba papa oyo boza liboso bozo kamba biso vraiment koluka kotala kozonga sima kotanga makomi o malamu pona kopesa mama espace pona kopesa ba mama espace pona koluka ke ko enseigner ba mama afin que ba mama batelema pona ko salela nzambe. Alors na lisunge molio mosantu to lobela verti o eza l'honnêteté. L'honnêteté eza nini mama Régine o verti à lelo to lingi to partager par la grâce de Dieu. Na mukuse honnêteté ezaka ba acte. Yes. Je ko refléter ka ba acte ya moto. Mais l'honnêteté a comme synonyme na koki koloba le bien. C'est-à-dire que ça est eloko avec respect nani correctement, valablement. Par rapport na o totanga ki na vérité. Honnêteté eza ndenge nga na wuti koloba wana et puis oyo ezoko mema mutu na dehors ya o etali, c'est-à-dire une personne honnête eza oyo azo marcher selon les biens oyo azo sala bolambo oyo epai na ye fraude eza te mensonge eza te corruption eza te moyibi eza te mutu wa modèle wana. Donc c'est une personne honnête et la femme tozo koloba oyo honnêteté oyo pe mami na biloko miki comme la biloko ya minene na kozwa ndakisa toza basi na ndako nzamba sala grâce toza ba marié papa
na fin du mois ou par semaine apesaka yo mbongo o gérer o biso to bengaka o kesala provision mais na ko gérer mbongo wana esengeli ozala honnête okozala honnête ndenge nini la manière ozoko dépenser manière ozoko somba soki papa apesaki eke fin du mois ekoki mbongo etikalaki esengeli koyebisa vérité kozala honnête abi opesaki ngai 100 na utiliser autant tala $1 etikalaki yangono tala o etikalaki yangono omoni eloko modèle wana ezoko pesa courage et puis moni confiance et puis bana nzambe et surtout ba maman puisque c'est la maman qui transmet nyonso donc alors esengeli kozala honnête na biloko ya mike comme la miloko ya monene po nzambo po apambola amekaka nano apesi yo $10 apesi yo 10 livres apesi yo $1000 amoni ndenge ozo gérer comment est-ce que tu te comportes nde yango wana akosala nini akopambola et nous avons dit que ba vertu ozo kosala kotolola oza kati na kati ya moto na kati ya motemba po muyibi po ebima ewuta na kati et puis exemple mususu pe na kopesa te honnêteté pe na sens ya partage kokabola biloko sans parti pris nazozwa exemple ya baoyo babala ou bien papa akoti na lebala ke kokuta papa na bana wa ke kokuta papa na baleki na ye na bana kasi na ye erozo kabola biloko misunu minene opesaka na na misala surtout wana na misala na ndako nete biso na Afrique niesa mobala za na ndako misala makasi yende boto azosala kotuta pondu yenda kotuta nete mai eza mai ya kokende koluka musika kende koluka mai yende boto azokende koluka oya yo bana bazana pongi oya yo bana bazana seadra mwasa modèle wana aza honnêteté na kokabola eza liboso na yo kabola omoni si Dieu parle de l'honnêteté amoni que le cœur de l'homme est tortué eza vraiment pas si envie ezali haine ezali jalousie ezali et surtout cupidité donc avarice ezali loboko makasi ya kokaba une personne honnête esengeli azala libre donc maboko pete et puis motema ya kofungwama erozo sala puisque na nzela nzambo wana tozokutana na batu modèle na modèle caractère na caractère attitude na attitude comportement na comportement et na nzela pa kosalela nzambe na kati église obiso tozosolola il y a des femmes aussi baza ba responsable ya ba commission telle que ya finance bazotanga mbongo ya église Keba, il faut être honnête et même qu'on dépenser mbongo ya église. Ozala papa pasteur mbongo ya église za mbongo ya église. Mbongo ya église za mbongo ndako te. Mbongo ya église za mbongo ya budget ya famille te. Mbongo ya église pour son œuvre. Mbongo ya église pour la construction ya ndako na ye. Alors biloko modèle wana donc et ce que otozomona biloko mike keba liboso nzambe lisuma mukie za te lisuma monene ezate. Yango wana avec le concours du Saint-Esprit biso moko tokokite mami tolobaka ke la chair est faible yango wana esengeli molimo mosanto asunga biso a convaincre biso yende akoyebisa yo kete kabola biloko yo bien oyo eza mabe oyo yo ozosala eza malamu molimo mosanto nde mutu akosala biso bolamo ya modèle wana nzambe azwa lokumu toti koyoka pe kotala l'honnêteté nakanisi bisika wapi mama ozolanda biso ocomprendre honnêteté eza nini eza ba acte alors acte koyiba ntango ozokende na shop ozoyiba oyelamba na olatisi mwana ntango ozokende na shop oyibi eloko wana ezala mosusu 10 livres yo okei ochange ticket ozwi ticket ya 5 livres otie wana eza fraude eza vol eza honnêteté liboso na nzambe e biloko wana kola azosepela nango te biloko wana yo ozomona ngo kaka eza ya biloko ya mike mekeba lobi
ekoki kobebisa vie na yo vie ya bana na yo yango nkolo azobana na biso esengeli na biso lokola basi oyo toyambi yesu lokola mokonzi mpe mobikisi basi oyo tobotami mbotama ya sika totambola na vie moko eza honnête liboso na nzambe bible ezoloba na ngai amonaka nyonso ayebi nyonso amonaka fourmi ya mwindo na se ya libanga na kati na mai donc baacte nyonso tozosala nzambe azomona yango et diable azokende kofunda biso liboso na nzambe alors na butu na lelo na ntongo na lelo nayebi te ntango nini oyo yo okolanda video oyo oyeba kotala bomoi na yo eske ozalaka honnête liboso na nzambe na bamboka oyo tozali bazofuta bana mama ozwi mbongo ya bana okomisi yango ya yo oza honnête te vis-à-vis ya mobali na yo mbongo wana eza ya bana me yo okomisi yango ya makelemba ozobomba mbongo ozokende kosomba lupango mobali ayebi te ozobomba mbongo ozobengisa bandeko na yo mobali ayebi te yango ezosenga biso tozala honnête po te bakogere makambo nyonso na selon molio mosantu selon nzambe ndengi azosunga biso tomoni kuna na chambre haute ezalaki na bamama bazalaki rempli na Saint-Esprit yango esengeli na biso tosenga molio mosantu atondisa biso esengeli na biso tosenga molio mosantu akamba biso pourquoi parce que bible ezoloba na nga une sage femme ye nde moto akoyeba na kotonga ndako na ye mama na ngai ntango ngai naza honnête te vis-à-vis ya ngai moko vis-à-vis ya bana na ngai vis-à-vis ya bana oyo nazobokola vis-à-vis ya bapaya oyo naza na bango ntango naza honnête te eske lobi na ngai na ozala wapi ntango naza honnête te bana oyo baza pembeni na ngai bazomona nini oyo ngai nakopesa epa bana na ngai lobi soki naza te bana bakopiaka biso esengeli na biso na baacte na biso tozala honnête toyeba koloba vérité tozala transparente na makambo nyonso oyo ekoki kozala tout autour na biso ozosala partout ozosala koyiba te zala honnête liboso ya manager na yo zala honnête liboso ya superviseur na yo na musala na yo soki omoni eloko wana eza ya yo te kozwa te otia na sac tuna soki eza ya nani kozwa te mama kozwa te tambola na honnêteté posa na nzambe eza ke biso bamama totambola na honnêteté posa na nzambe eza ke biso tomona ye un jour mais soki tokoyeba na kotambola na honnêteté te liboso na nzambe alors tokomona bokonzi na nzambe te alors tokomona nzambe te makambo eza ebele mpona kolobela metika molio mosantu ayeba na kosunga biso partout tozali tozala na parti pris te ezala ndeko na yo obotami na ye te kozala na parti pris te fo kolinga mutu nyonso ndenge moko koponaka te ke nalingaka oyo mingi oyo nalingaka ye te nalingaka famille na nga mingi famille ya mobali nalingaka te nalingaka bana mingi oyo nalingaka te non mama tozala honnête na baacte na biso baparti pris ezala te yango ezoboma mosala na nzambe yango ezofingisa nzambe ntango tozokende église bazomona baacte wana kati na biso kombo na nzambe eza kosambwisama yango na pokwa na lelo yango na ntongo na lelo toye koyebisa yo mama moko ya baverti oyo esengeli na biso totia na misala eza l'honnêteté afin que lobi ntango tokotambola na l'honnêteté tokoyeba na kotika yango epai ya bana mpe epai ya bana